acclamer, il est acclamé. Ce soir, je voudrais vous montrer le secret de la réussite. Aïe, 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 aïe. Je voudrais vous montrer les secrets de la réussite dans tous les domaines. Réussite dans la prière, réussite dans les affaires, réussite dans la maison, réussite partout. Comment réussir? Nana ligi, ayoka secret ya réussite. Nana ligi akota succès na succès na succès. Nani alingi alonga monguna na e forme nyoso ya kokozwa. Oh nazomona yote na kasa kozo ganga na kasa kozo beta mololo mololo mololo. Nalingi ola nangai bien na kopeso verset moko yo yebi deja verset yo tangaka deja. Mais verset oyo ezali na ba secret fondamentaux. Ba secret ko salate olongwa na condamnation ozwa victoire. Ba secret ko salate ata barrière telemi ya mulai yo mata ango lokola soki barrière ezala kite. Nana zondi mama kambo na zoloba. Nana lingia mona loboko ya Zambe. Sokongo mona lo boga za betelema beta mololo makasi pona Yesu. Mololo mololo makasi pona Yesu. Papa Jacques akosunga biso akotanga biso na mokanda ya Proverbe 18 na verset 21. Proverbe 18, verset 21. Proverbe 18, verset 21, Tokotanga na kombo na Yesu. La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Quiconque l'aime en mangera le fruit, la parole du Seigneur. Ah, ma boko ne ko kite. Na katsa ma boko e ko kende penza likolo makasi penza. Maboko makasi penza makasi. Loba na voisin na voisin yo le secret ya réussite. Le secret ya réussite na mosala na ngai. Le secret ya réussite na libala na ngai. Le secret ya réussite na ba faire na ngai. Acclamez le roi de roi. Un seul verset on a rien à partager Nabino. La réussite tout l'échec est trouvé à Baracine à Bango sur deux choses. La vie Yangonde est à la porte de la réussite et la mort porte, il y a échec. Est-ce que vous avez la vie ne provient que de Dieu. Le bon voisin, bon, mon Dieu, tu n'as pas un Zambé. Koufa, tu n'as pas un Satana. Ceux qui ont maîtrisé ces deux choses, Oyebi, et si que outi, peu le que ça, quand la bon mon Dieu, il n'y a pas que à partir de ce moment-là, on peut échouer les sociétés. Nani azo kama kambo na zolo. Bible lobi au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. Et ni kolobani, Zambe abandi bon Zambe na ye en donnant la vie. Et lorsque Dieu a donné la vie, après si vieux pour l'éternité. Regardez au commencement, Dieu n'a pas créé pour que Moutoua Koufa. Tango Zambe a Keli Adam,
ata mokolo moko te alobaki na ye okokufa. Alléluia. Ça veut dire que en Dieu il n'y a pas d'ombre d'échec. Nzamba za ko imaginer ata mokolo moko te que yo faut échouer. Lorsque Dieu a donné la vie, alors que il crée le ciel et la terre, alors il a pensé bon moi pour étiquer la libella na libella, loba libella na libella, libella na libella, loba na kokufate, na kokufate, makila nanga e kokufate, makila nanga e kokufate, bon moi nanga e kotele mate. Nakobota, nakobota, nakokende na vie éternelle, nakokende na vie éternelle. Kufa e komama pona ngaite, kufa e komanda pona ngaite. Esalemela o kaka ndengo zoloba. Esalemela yo na bafer na yo, na ndako na yo, na bana na yo, na mobali na yo, ne loko nyoso zoluka. Kufa e kota te, kufa e mona na te, parce que Dieu t'a donné la vie. Awa, nazako dispenser la vie, na motonyo chazo yo kangai. Zwa bomoy, na maboko na yo, zwa bomoy, na lobi na yo, zwa bomoy, na ndako na yo, zwa bomoy, na libela, na libela. Babi poli ambuma. Ya bo moito ya kufa po simba resulta nango yo foli ambuma nango yango komona l'homme commence à échouer lorsqu'il se détourne de Dieu. L'homme commence à échouer lorsque apesi ba principe ya nzambe mokongo. Beaucoup d'entre nous okomona te échec et kota na famille. Banda que famille, banda que vénéré par esprit. Banda que famille est tombolaka. Milimo, ya libota, milimo ya mai, ya bazamba. C'est là où l'échec est entré. Moto ya lingi, à vivre succès, à vivre réussite na vie na ye, ne te sépare pas de la parole de Dieu. Komikabolana nzambete, ata ozana maladi, yo lobi na zola na nzambi. Maladi, fanda na yo, mengana zolanda kaka, sa fe zolanda bomoi. Ato zangi, ata batwa zobame, aliete, tote, azana nda kote, afandi libanda, azana mbongo ya ufuta nda kote, yo lobi, ata nazana mbongo ya ufuta nda kote, ata nazana ilambate, quand il s'agit de Dieu, nana landi na nga zambi, na sale la ye, na kse sa ye sengo, parce que na ebi ke na sima on na zolanda, ezanini, reçois la vie. Reçois la vie. Reçois la vie. Reçois la vie. Beaucoup de gens, koufa ekota kana vie na bango, eza na misala, eza na nyonso, lorsqu'il y a rupture, on gagne na telemi boye, na tiki mama na gazo bela, moye na kende kuna, na ndako ya nzambe zate, ngande na fandi boye, mwana na gaba kanga kie. Alléluia. Lorsque rupture ou salami, c'est l'ennemi et l'échec qui vient s'établir. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alors, les secrets à réussite, ezali nini? Ezali kokangama na nzambe. Parce que nzambe ndé moto azali source unique de la vie. Ezali la source musute. Ni papa na yo, ni mbongo, ni relation, et sa source à ta mon côté qu'on peut se bomboy. Le seul qu'on peut se bomboy, c'est Dieu. Yango komona, so ki zamba komi priorité na yo. Tu es capable, yakotika matanga na yo, pour la na zambe. Ou capable, yakotika banyongo na yo, pour que ne kosa la zambe, yeba ke, à partir de ce moment, o komi privilégié à bomboy. Aïe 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 aïe. Lorsque Dieu donne, il donne pour l'éternité. Est-ce que vous avez dit? Zamba pesio bo moyo zanango, pon a zambe azo zelayona lola. Aïe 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 aïe. Zambe nenga pesio bo moyo, atamo kolomokote azo kanisa, okokende li felo, te.
Nzambe alobi na kelio nyoso ekuta na yo soki okangami na nga okoya na lola okokota dans l'éternité nazo senga te loboko ya moto nyoso ezali ao ezala éternellement béni ayayayayayaya na solo ma moto nyoso ezali na salo yo soit éternellement béni. Amen. Ma pamboli na yo ekata na te kobota na yo ekata na te kotombwama na yo ekata na te nata kopesa yo la bénédiction éternelle ata na molili ni pamboli retrouvé yo ata na boloko ni pamboli retrouvé yo. Recevez la bénédiction, recevez la bénédiction de Dieu. Tu es à mesure de demeurer béni. Au coup demeurer béni tout en t'accrochant à Dieu. Alléluia. Yango komona. Les gens qui sont informés de cela, à cause de mobile n'est lobi, tiens, qu'on fait dans l'endroit côté, atteint le côté, y a qu'à token. À cause de la moisson n'est, tiens, qu'on fait dans l'endroit côté, atta tous à la banyongo, kuna l'endroit côté, y a qu'à token. Tozo kende wapi? Tozo landa bomoi. Tozo landa bomoi. Bomoi ya nzoto. Bomoi ya misolo. Bomoi ya eloko nyoso. Ya ngonde to ya kako landa kao. Nani azondi mama kambo na zoloba? Esanga. Nani azondi mama kambo na zoloba? Esanga. La vie de l'homme se complique lorsque le diable vient intervenir. Le diable a kako sa nini a quoi apporter l'opposé de ce que Dieu a proposé. Nzambe a proposé bomoi, le diable a eu proposé oufa. Il faut eba que mort nyoso ezali apanage ya satana. Où tu as péché, nzambe alobi bologo le péché, conséquence nango koufa. Alléluia. Lokolo boko landangai, conséquence nango koufa nzala. Lokola oboi koto sangai conséquence nango libala no ekufa. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et beaucoup de gens ne comprennent pas. Et ça quoi ba je mouke. Kaka ndengo zo basculer derrière le diable ozo perdre la grâce de Dieu. Et c'est ce que les gens ne comprennent pas. Yango moni les gens qui restissent en Dieu. Baza ba to baza ko ba caterpillar. Est-ce ozo landanga? Ata lembi azo landanga nzambe. Ata bazo beta ye, azo landaka nzambe. Ata bazo lolola ye, azo katisa. Naba potopoto, naba ngomba, azo landa. Bazo loba, akekuna pona ulukalibala, ye azo kende kaka. Balobie banda sambe la katomona keno kote, ye azo kende kaka. Et ce sont ces gens-là qui reçoivent les fruits de la vie. Donc, nengo zaliawa. Nalingi à partir de maintenant au changer tambolé linayo. Nalingi au tala centre d'intérêt nayo ezala motote mais centre d'intérêt nayo ezala zambe. Centre d'intérêt nayo ezala la parole de Dieu. Ce qui parole de Dieu comme centre d'intérêt nayo okolia mboma ya bomoi. Amen. Est-ce que vous avez comme un zolo banao? Alors, mon tour est qu'on réussit, et c'est que la salle a deux actions. La première action, Zali, à se rendre favorable à la vie, à se rendre favorable à Dieu. Qu'on se rende favorable à Zam, Zali, la disponibilité. Babi Zamana, pour ça, oui, au Sali. S'il n'y a personne pour faire ça, yo, au Sali. Balobi, nana, au Kombo, là, au Sali. Balobi nani, akoya ko sala intercession au koti. Nana ko bondela au koti. Ça veut dire que tu attires la faveur de Dieu. La deuxième action pour yeba échecter, il faut s'opposer na proposition nyonso ya diable. Parce que oyebi déjà que c'est lui qui apporte hein, la mort. Il faut le balé diable zo ko sanga. Nga ozo kosanga, oko memanga na nzelo ozo memanga wana te. Diable ozo kosanga. Ata munganga, aya lobi maladio ebi kakate, to ebi yango, obi diable, kufa eza na kati ya nzambe te. Wana na kolanda yote,
na ba pareil na yo na ba résultat na yo fanda nango nga na za la bon moi na kokufa te pour la vie nanga échanger c'était la confession alléluia nga na za ki portier la clinique Rafa mais place na za ki portier et je n'avais rien na zo za ngane lokwa kolia na confessa kaka na okoma moto moné nga na kosimba biloko aminene na kotambola mokili mobimba na kozala moto monene na kozala jamais mokila nga na kozala moto amen confession ezali ko se connecter à la bénédiction de la vie alors diable faut s'opposer na ye atazo la kisayo les échecs atazo manika se biloko nyoso po yo échoué yo robana ye oza moto ya lokuta. Est-ce que ça vous kanga? Amen. Ata, nengo fandi wana, ozo ka pasi na mokongo, ato zo ka, mikuwa pasi, oko ba diable oza moto, ya lokuta. Na za maladi te, penzo to lange salama po na bela, na zo lopana moto moko, il faut confesser ango, gari na za maladi te, nzo to lange pe salama po na bela, na sa pauvreté, c'est-à-dire que comme tout n'a été écoyé en dengenin. Oui, Nzambe, dans sa main, comme Yazali, la vie, il a tout ce que tu cherches. Non, Ozo, comme on a zo banote. C'est-à-dire, Nzambe, la katia lobo konaye, azane loko nyon so yozo luka. So luka kandaku, azane andaku na lobo konaye. O luka libala, azana libala. Oluka bomoi, azana bomoi. Oluka ka santé. Donc, à quoi qu'on soit que ça va au gana, koufa, à pèse yango bomoi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nanou luba, luba na fwase, non luba fwase, non. Zamba zane loko nyon so luka ka. Zamba zane loko nyon so luka. Mais si koyo, à l'opposé à Zambé, Satan nazana koufa nyon so ezalaka. Est-ce que cela n'a le diable azana koufa nyonso o ezalaka o koufa ya mutuka azali ako boma mutuka na yo o koufa ya mosala ako ko boma entreprise na yo alléluia koufa ya bomo ya nzoto ako boma nzoto na yo donc le diable azana ba sorte ya ba koufa nyonso puisque nous savons que la mort vient de l'ennemi, le diable. La carte à présent, sa fille n'a pas et c'est tout ça, nini. Tout s'opposer na yé. Au commun, ba échec. Ba problème, n'y a pas de lié. Na koufa, na vie na yo, et qu'on a repoussé. Na na zo, kamakambo na zo. Boutou ya lelo, toko repoussé, n'y a pas de lié formé à koufa. Ndengo fandiwana oyebi nini ekufa na maboko lao eza bato mosusu ako kosima mbongo te ako olata lia en sete ako ekobala te ako kosima mwana te ce sont des morts alléluia et oyaza auteur na ango c'est le diable amen amen soko landi kufa nyonso c'est le diable pour que jardin d'Eden eza la et koufa par rapport à Adam et Eve, diable de Ayaki. C'est vous comprenez? Pour que ma promesse n'yon son zamba salaki, Adam, na Eve, na katia, jardin de Dieu, et koufa, et lala, il fallait kaka, diable de Akoya, na insu na yo, akoya pe, na maele na yo, yebike, c'est lui le diable. Il y a des gens qui vont chercher parfois le diable. Na bakisi, na banda kwanganga. Mais il y a également Batomosusu Oyo Batjak à diable par procuration. Motomora Fani na fina ya lobi, nga na koma motomonene, me bana na kobota, baza lokola, besclave na pesi pour gana réussi. Alléluia. Amen. Ça dit le diable a composé acte ya koufanaye na fina yo en dialoguant avec toi. Mais à quoi qui peut composer bah acte par personne interposée. C'est-à-dire aux hommes monatés, aux hommes même à Cambo ils ont combien de rendez-vous
Est-ce qu'on dit mieux? Jamais. Est-ce qu'on dit mieux? Jamais. Loba. Yo Satana. Yo Satana. Yo kamongongo nanga. Yo kamongongo nanga. Bandalelo. Bandalelo. Naza ko bimisa na bomo inanga. Naza ko bimisa na bomo inanga. Yo Satana. Yo Satana. Nakangi ekuke ndako nanga. Bima kende. Bima kende. Bima kende. Bima kende. Mema kufa na yo. Bima na kufa na yo. Bima na kufa na yo. Bima na kufa na yo. Tika ndako nanga. Tika ndako nanga. Tika maboko nanga. Tika maboko nanga. Ale banda ko bondela. Ozo beta maboko. Ozo loba. Kufa nyoso. Oye kota na bomo inanga. Banda ko bondela, banda ko bondela, loba kufa nyoso, oye kota la bomo inanga, epima, ekende, bondela, bondela, banda ko bondela mama, bondela, kufa nyoso, oye kota la vina yo, oye kota la ndako na yo, epima, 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 ekende, epime ekende, bondela, bondela, bondela mama. Bondela papa, bondela, bondela elenge, bondela kufa, bengana kufa na bomo na yo, bengana kufa na ndako na yo, bengana yango, ebi mekende, bengana kufa. Soki olembi etali yo, lelo eza lelo, kufa nyoso, ebombana na maboko na yo, ebombana na monoko na yo, na makanisi na yo, bimisa yango, ebima, ekende, ozo beta maboko, kotele mesika mokote, ya, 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 ya. Bondela, kufa nyoso, oye bombana na maboko na yo, ebombana na bomo na yo, bimisa yango, ebimekende, ebimekende, bondela, bengana kufa, oye kangama na maboko na yo, e kangama na bomo na yo, bengana yango, ebima, ebima, beta maboko, nyata la se, ebimekende, ebimekende, bimisa yango, bimisa kufa, bimisa kufa na ndako na yo, bimisa kufa na libota na yo, bimisa kufa na bomo na yo, ebimekende, na bana na yo, bimisa yango, ebimekende, bimisa yango, bimisa yango, beta maboko, nyata la se. Amen. Zwa semence moko, okoya no teli ensemble, ozoloba, kufa nyoso, na bengani yo, na kondi mayote na bomo inanga. Na yeba yo te, oko fanda te, oko renye te. Héritier. Programmation. Kaka makila libota na yo bakoma balobi ye akoko le 40 ans te akoko le 50 ans te akoko koma na 60 ans te. Est-ce qu'on dit miango? Jamais. Est-ce qu'on dit miango? Jamais. Babina libota oyo bango foka babela ka ba hypertension, ba diabète, babela ka ba maladie kili kili. Est-ce que yo dit miango? Jamais. Lo bakufa nyoso! Oh bakomi na kati ya makila na nga. Oh bakomi na kati ya makila na nga. Yoka decision na nga. Yoka decision na nga. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Bima! Kende! Bima! Kende!
Allez, banda ko bengala, ozo beta maboko, ozo nyata na se, tomboka. Lo baku fanyasa, oye bama mina makila nanga, evi maekende, evi maekende, kufanyasa, oye bama mina makila nanga, evi ma, ekende, evi ma, ekende, beta maboko, nyata na se, bengala kufa, oye bama mina makila na yo. Bangala kufa, oye baba mina ndaku na yo, beta maboko, nyata na se, bengana yango, ebi mekende, bengana kufa, bengana kufa, bengana yango, nakacha ndaku na yo, ebi mekende. Tomboka, ozo tomboka, ozo beta maboko, ozo loba. Kufa na makila na ngai, oko fanda te, oko bima, oko fanda te, tomboka, ozo beta maboko, ozo tomboka, au nom de Jésus. Bengana kufa nyasa, oye vandi na makila na yo, bengana yango, ebi mekende, lobe eko fanda te, ebi mekende, beta maboko, nyatana se, bengana kufa. Bengala kufa na bomo ina yo. Bengala kufa na ribota na yo. Bengala yango. Ebi mekende. Beta maboko. Nyata na se. Bengala yango na kombo na Yesu. Bengala yango ebi ma. Ebi mekende. Ebi mekende. Bengala kufa. Bengala yango. Ebi mekende. Ekende. Etika yo. Ebi ma. Ekende. Ebi mekende. Na kombo na Yesu. Bengala yango. Bengala yango. Bimisa yango, ekende. Amen. Zwa semansi moko. Loba, nazo benga na kufa la makila na ngai. Moto akoma yango. Na yeba ye te. Na ligike kufa oyo, ekufa. Senyatio nango, elongwa. Marke nango, elongwa la makila na ngai. Erite. Mololo Papa Kangola Yo longi saki Daniel na libulu ya bakosi Papa kita lelo yo Kufa mosusu ezalaka alliance Ezala bato mosusu ezala alliance akoko bala te neto za alliance alibala mais yel alliance na ye akoko bala te alléluia Ezala bato mosusu alliance akoki ko bonga te akoko sima misolo te ato sungiye ato pesiye okomola ka songi na case de départ lorsque ton problème est lié na alliance il faut yeba miracle koko sala mate ce qui va nous détruire alliance ou à la terre. Est-ce que c'est la nanga? Amen. Une nouvelle alliance est que qu'on s'impose ce qui la première alliance est allée détruite. Yango komona bato ba réussi saka. Ezali bato ba lobaka na bimi na condamnation à libota. Na bimi na alliance à libota. Na bimi na alliance à makila à libota. Na bimi na alliance à monoko amboka. Alléluia. Amen. Ça veut dire que c'est maintenant là, tant que Bimi, nous avons contracté l'alliance. Merci. Lélo. Dans l'ingénie de Sabino, ils ont battu et belé pour vivre la destruction de l'alliance et la condamnation de la vie. Amen. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que
Nana zone di manazo mona muta zone di matin. Ezanga. Soke zaliyo. Fika nengo fanduala. Zo aloboko na yo. Simba mosapio to la ta alliance. Mosapio bala ta alliance ya libala. Simba yango penza makasi. Boyebi pona nini? Tikana talanga. Boyebi pona nini bala tsaka alliance. Na mosapio ya gauche. Ao. Boyebi pona nini? Boyebi te. Na misapinyon so zomio to zaranango. Le seul doigt. Oyo ezali connecté jusqu'au cœur. Mosapio. Oyo. Yango komona. Lorsque on apporte l'alliance sur ce doigt, baza ko lier motema na yo na motema ya moto songolo. Amen. Amen. Alors dans le monde spirituel, on nous lie sans nous. Baba lisa yo yo yebi mobalité na yaka na butu. Alléluia. Baba lisa yo échec yo yebakate mais au monde a kaka échec. Et loko nyoso zo vivre nango la mukara nango yebate ezali bala. Et loko nyoso ola mukara na souci. Ola la kana souci, c'est que obala souci. Est-ce que vous avez là? Ola mukara la pauvreté. Ola la kana pauvreté, c'est que obala. Ola mukara maladie. Ola la kana maladie, yeba que obala nini? Maladie. Oh, tous un symbole ya mosapi oy. Nani yozo aloboko na yo Simba mosapi oy. Simba yango penza. Nalobina ote olongola alliance na yoso koza moto alibala. Sala lokola ozo benda alliance moko invisible. Est-ce que ozola nanga? Amen. Est-ce que ozola nanga? Amen. Nguya ensemble ezali awa sikoyo. O ezali ba secret ya succès. Banda siko ko benda. Ozo benda. Alliance nyoso salama. Soki ozala mabito ba pauvreté. Banda ko benda alliance ya pauvreté. Sokoza ya célibat, alliance à célibat. Sokoza li na maladi songolo. Banda ko benda, ozo benda, ozo loba. Alliance ba lati sanga na boyi yango. Eza décision nanga. Na kolata yango li susute. Banda ko benda. Benda. Benda makasi. Benda, benda, benda. Banda ko benda alliance o ya pauvreté ba lati sayo. Alliance ya célibat ba lati sayo. Banda ko benda. Landa siko. Landa siko. Soki na lobi yo olandi malobonga na zoloba. Alliance nyoso. Alliance nyoso. Ya molimo oyo na zomona te. Ya molimo oyo na zomona te. Butu ya lelo. Butu ya lelo. Ezali suka na yo na bomo inanga. Ezali suka na yo na bomo inanga. Na komba na Yesu. Na komba na Yesu. Bima. Bima. Kende. Kende. Bima. Bima. Kende. Kende. Bima. Bima. Tele mambangu, tele mambangu. Zwa maboko na yoso mibale. Tiana motolo na yo. Maloboto bimisa est très grave spirituellement. Oboi une alliance o efana na bomo inayo o ebite ya mokolonini nani acha yango o ebite yo boi. Mais motolo nengo moni wana ezo lakisa esiko zo kembe pe esiko udi. Motolo mwana nyoso abota maka akangami na motolo ya mama na ye. Mwana pe akobota mepa na yo akangama na motolo na yo. Ainsi de suite. Motolo ezali lobby na lobby eleki. Si ko zwa maboko no tchala motolo na yo. Na lingi si ko fungola monoko no makasi. Maboko oyo osimbi likolo ya motolo na yo. Ndenge tolobi te pouvoir ya vie pe pouvoir de la mort. Ezali pouvoir ya ko fungola pe pouvoir ya ko kanga. Si ko banda koloba. Nguya nyoso oye memabo moinanga na kala. Naza ko pesa bino mitindo. Bobima bokende.
Fungola monokono makasi penza. Makasi na lubi mukete. Fungola ngoti na suka. Plaso ezali possible koma na suka. Fungola. Siko na zali ko souffle. Nguya moli momosato. Ya kobunda. Bitumba oba ya noba koko bunda te. Nguya moli momosato. Yaka obunda. Bitumba oba ya koko bunda te. Nguya moli momosato. Yaka okata ba chen. Oba ya koko kata te. Kaka siko yo. Na moni ba chen e ba niko katana. Ezala bato. Bako koko koko posa ya ko sanza. Simba makasi libumu na yo. Okoka lokole loko zo mata yo. Ozoka lokole zo mata. J'entends. Au nom de Jésus. Yangwane zo mata. J'entends. Au nom de Jésus. Ebima. Ekende. Ebima. Ekende. Ebima. Ekende. Ebima, ekende. Ebima, ekende. Eloko nyoso, oye kota kina libumuna yo. Eza la maloba, eza la bilei, eza la basinyatira bandoki. Na pesi mitindo. Ebima, ekende. Yangwale zo mata. Yangwale zo mata. Ebima. Ebima, Ebima, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Maloba, maloba, barite basala, nanzoto na yo, yangwane zobima, yangwane zobima, ezo kende, Ebima, ekende. Nyonso, oyo ekota, ebima, ekende. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Betela Yesu maboko. Zwa semence moko, yaka kosele. Loba ezali fin ya alliance. Ezali fin ya alliance. Alliance aba sorcier. Eko kambanga li susute. Eko renye li susu na bo mori na gaite. Katina minyoko ya okangola kingai. Liboso ya banguna na ngai ya obimisa kinga molongi. Soki naza oyo naza lelo ezali po na bolingo na yo Yesu. Baninga tokola na bango bakota lilita. Baninga tokola na bango bakota lilita Yesu. Okando lingai. Ya okango lingai. Yaka lelo. Yaka lelo. Yaka lelo. Yaka lelo. Acclamez le roi des rois. Acclamez le seigneur des seigneurs. Tokomi nasuka. Tokotelema. Pour tout ça, la prière de clôture. Lobby vendredi, tu vas se retrouver à Oua. Le programme de la piscine à Bethesda. Bah, partenaire Nyonso, Nasuka, vous en avez besoin à Bino. Ton côté, les mains, tout ça, la prière à Souka. C'est que sa bouche a dit, ça s'accomplira. C'est que sa bouche a dit, ça s'accomplira.
ce que sa bouche a dit, ça s'accomplira. Ça s'accomplira. Ça s'accomplira. Éternel Dieu Tout-Puissant, nous te bénissons. Te disons merci. Laisse qu'Éternel, que ton sang puisse recouvrir chacun de tes enfants. Que ta grâce éternelle surabonde. Dans le nom de Jésus, nous avons prié et disons Amen. Que le Seigneur nous bénisse tous.